Nasala makambo ebele faki aloba no alobi te. Elle a beaucoup de choses à dire. Cette fille a absorbé, c'est ça les mots, a absorbé beaucoup de choses de la part de Bellevue oyo no alobi na télévision te. Ozo comprendre? Mwana fille wana, mwana na Dati, certes aza mwana ya Dadi Kitambala, mais aza mpe actrice, ajoua na bafilm. Eloko nga nalobi na ebandela émission nanga awa, Dati asali sortie médiatique na ayebisi biso bamabe oyo Bellevue asala ye. Nafingi ye te. Afingi te. Bino bato bolobelaka Bellevue, boyela biso, boyela biso bapreuve oyo ezocontredire maloba Dati alobi. À la place de biso, boyela biso baanalyse ke kaka afingaki, asalaki, azongisaki, akendaki. Là, c'est un faux débat. Dati asali sortie médiatique, alobi makambo ya Bellevue, aye na télévision, alobi anyokwama Bellevue, alobi mpe alobi ne boye. Ok, c'est bon. Cette fille Dorcas, moto aloba mabe ya moto kaso babebani. So boza bon te, aloba mabe na yo te. Soki Dati na ntina niveau aloba makambo ya part wana, moni ke trop c'est trop. Lelo soki Dadi Kitambala akenda mpo na reconnaissance ata ya moke oyo ya mwana na ye, mpo na ye, mpo na mwana ye wana, okosa eloko. Tala, so Dati abike Bellevue aza motema mabe, so Bellevue, Dati afinga Bellevue na émission, to comprendre, mais Dati atiki ofinga Bellevue te, aye kolobaka makambo oyo amona. Oyo tantine asali. Oyo tante, oyo Bellevue asala ye, mama tantine, oyo Bellevue asala ye. Te. Ah, mama tantine, mama tantine ekoma ma Bellevue. Tantine nde bobanga te oyo yaya. Elongola patrona. Eza Bellevue mako poussière. Oyebi yango toke. Tokeloka nde ezokendele te, oyekeke bongo. Voilà. To Dati na émission alobi makambo wana, abiki ete basalinga, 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 basalinga boye. Makambo nyonso Dati alobi akosela omonte, c'est textuellement Bellevue. Moi, je te dis, e tobaka toyebi ndako bien. Bellevue pire, ye ezalaka Baresi, Baresi confident na nga. Oh, ondima te? Te, nondima, onondima te. Makambo na oloba lelo, balobango te, yokanaka awa. Lobango nanu. Pa bolokoko. Azwaka bango, avandisa bango na ndako na ye. Azwaka badati, azwaka Gisele, aza cousine na ye. Tobongisa. En plus mpe Gisele avandi epa Bellevue te, avandi epa Delta, Delta Force na Kimbangu. Nayebi histoire te, yako loyebi yango te. Ovandi epa Delta Force. Gisele avandi epa Delta Force ti bazwa ndako epa na lopa na ndako ya Delta Force. J'ai fait des émissions Delta, exemple TV na Super Promo. Ozo comprendre? Avandi epa Delta, epa Delta Force. Bellevue azobongo wapi? Bellevue balaka kopesa nde mbongo, balisa so ndako nini oyo Bellevue azwela bagisele yango. Ndako ezalaki, avanda na Kimbangu, Delta Force témoin. So na côte Delta envie aloba. Gisele atikala kovanda epa Bellevue te. Bellevue nde balongwe kuna, bavanda epa Delta Force. Seul camarade ya Dadi Kitambala oyo andima mwasi na ye ezalaka kaka Delta Force. Bellevue, elle embrasse tout le monde une fois kaka so opesi asepeli na elongi na yo. Po epe aza mpenza mwana yina solo, aza ba vrai stratège, apesa baparents soko mwa malamu kwa mosantu na lola. Bellevue, elle est du genre bato baimpressionnaka bato. Bellevue akabela tumba mpo impressionner, attirer confiance na yo. Omoni mutu malamu. C'est elle, Bellevue. Bellevue, elle est comme ça, akabela mbongo mpo attirer confiance na yo. So attirer confiance na yo nde balobi émission na personne. Dasi alobi ke bakangela ye kanda mpo akenda na matanga ya Sila. C'est vrai, Bellevue abenga Baresi aroke matanga ya papa Basila. Alo, bazoza wana, Sila boye, bacaméra ekoya. Par exemple, na ndako te, na ya matanga ya Sila, yaka na caméra, tosalaka semblant. Ntango wana na boya kofilmer, yo yoka kaka filmaka. Wana Bellevue. Mama yake na mama ye. Do alingaka nde YouTube yango ndenge ekenda. Bellevue alingaka visibilité. Omati bacaméra yaka mpe bongo ebele belongo, ye alingaka bongo. Après ça semblant, ah non, arrête. Ah hypocrite, pourquoi bongo? C'est elle. Aza mpenza hypocrite. Nalobi, c'est elle. Bellevue aza na sincérité, akoloba makambo ye moko aloba na bato mpo makambo baprésident Christian Shoga mpe ezali. Totonga na Bellevue makambo bato ebelisi. Atonga mpe Shoga. Mama. Mama koloba boye tie Christian oya tika eza moto moto. Atonga président Christian Shoga. Aloba nini? Aba président Christian Shoga asengaka ye mbongo ya gopas. Bongo yeba ndenge Christian asenga mbongo ya gopas avec sincérité. So Christian Shoga akosala te, aka bana ozonga Turquie tous trois mibale, asengaka gopas epai Bellevue te. Bongo nayebi yango ndeni. Biyango babebana. Obongo nayebi yango ndeni, nga azala nanga te. Atikelaka na Mpesa, atindelaka na Mpesa. Nga nayebi yango ndeni. So Christian, président Christian Shoga, nga nayebi yango ndeni ke batindaka mbongo ya gopas. Nga nayebi ndeni bapesaka ye, nga nayebi ndeni bapesaka ye 700 $ asala film. Napesa napesa 10 épisode, ye apesaka 5 épisode, banyongela yango wana. Ere osenga deuxième tour ya mbongo mpo asala deuxième saison ya Marina la, baboya na Bellevue Kandi. Na tournage ya nani so botie ba dossier, ba dossier ezanga te. Bellevue. Biso toyeba ndeni ke Bellevue, napesaka Bellevue somo. Biso toyeba ndeni ke Bellevue apikaka crise mpo na ye na biso ya mobali boya bogara molai boye kama muye boye. Bobo. Par rapport à respect te na tengo moto te. Ye biso ya bogara mwa mwindu boye muye. Garçon muye. Oh. Ba ba la ti awa. Balo babi tini awa. Awa. Cheville. Babi tala moti cheville. Eh! Babi yaya bela pika crise pona yaya wana. Soni yaya azala ba tournage asala na na Souci ya na bolingo. SB. Ezalaki souci ya bolingo. Yo kaka si solo azala ba tournage asala na SB so te ba ndeni. Ye moko Rémi mutabetela biso ke mère a piqué crise pona tonton wana, vina biso boga wana. Ya mouillé. Vina biso mouillé ya boga wana, ye a piqué ça Bellevue crise, Bellevue se retrouve na hôpital so te ba ndeni. Nga na nga ndako ya Bellevue na yebi te. Ndenge Bellevue vana kana kuna wile so be commune Kinshasa. Mais détail ndako ya Bellevue so matina Oyeba na ville te. te commune Kinshasa. Ah. Nde tobi babi ke so matina escalier boye nde tobi ono ndeni. Babi ke ma mère a se retrouve na hôpital alamuka te. Souci ya ye nani wana? Pona nini? Pona ya ya vile so boga wana bana tourner na kata SB. Bellevue sana bato nyonso aza na ba reconnaissance. Ba mama Via. Na lemi. Vie a fêté 50 ans d'âge. Tomona ata cadeau ya Demi Bellevue te. siècle oyo bato be bakoma yango mpe te. Bato be basala ba succès na tete bakufa na ba 30 ans ba 24 ans ba âge assez. Mais maman akomi na 50 ans, combien de bonne année les 50 bonne année. Bon anniversaire maman Via. Ata geste ya koposter na communauté. Soit disant bozana boto bio bio bosambela pas pasteur de la foi. Pasteur de la foi c'est comme bré biso entre pasteur de la foi na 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 dossier na. On comprend. Soit disant pasteur de la foi père spirituel na ye. Est-ce que ennemi est-ce que papa neti Via Via soit kanga makolo maternité théâtre Bellevue nga yebana te. Makasi, oza raison. Via soit akendaka Angola te atikela Bellevue charge ya groupe te Bellevue nga aza reconnaissant maman aza pas Bellevue ayekoli kokoma na kati ya groupe ya Via. Mokili ata to change histoire ba change yango te. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Ba abonné na biso, ba tutu ba lingara Dorcas Bolokoko, ba Gaulois, ba gladiateur, ba bakuka, nga pe na lingara bino ya trop ya mingi. To s'abonner massivement na Bolokoko officiel. Awa nde mambo ezali, awa nde tribunal tozo kata makambo. Et pas Bolokoko officiel. Non, linga mambo parce que ça va bien. C'est Dorcas c'est Bolokoko Gauloise et Abakouk. Nalingi bino ya trop, merci na ba partenaire nanga, ba tutu ba soutenir à Dorcas Bolokoko nalinga bino makasi, mama Zozona Inde ya biso moko le bon bout mfinuku ya Europe, Hervé Mikaï l'homme à battre papa na Soraya, champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle, Sam Coucou, le nécessaire, il est toujours nécessaire. Boba Yemé Coucou, un grand merci na Mama Elimbizi, hymne national, merci à José Makesevi Kitoko depuis Paris, merci Nayo, merci Nabatu tout balingara boloko konga pe na linga bino ya trop. Yoza Gaulois, Yoza Bakou, tango na mutu noke. Je t'aime, na linga bino. Zone de turbulence. Nani ya bandi, nani ya luki. Moko déjà toti ko sala. Oyo ezali, na eza bino eza 5 papiers. Oyo eza deuxième papier. Makambo eza. Makambo eye. Awa nde dossier na dossier. Je suis avec Dekaré Bashia, l'homme du moment. Mikolo aza na sifflet, toyebi te azobeta libitre, beta pololo, match esili, mambo ezali. Roméo Mouchen derrière la caméra, fungola caméra topesa Bashilove, mon ami que j'aime beaucoup, Dekaré Bashia, analyste moro oyo azo analyse kitoko. L'autre ozwa nini ya sikawa? Par rapport te l'autre peut-être la confirmation. Toi la vérité par rapport à RT. Bonjour Dekaré Bashia. Arbitre beta pololo match esili. Ah, hey, beta isuzu. Esili. Dorcas c'est Bolokoko. Et nous sommes pour tout ça la kimia. Tout ça la kimia. Ouais, déjà là. Mabe. Na pelengendu. Vraiment. Ah Bashilove, bonjour. Bonjour Bolokoko, bonjour abonné tout va la biso. Merci d'avoir choisi de nous caler tout comme ça analyse par rapport il y a peu édifier bateau bateau la biso. Tu vas toujours hormis nos délires, hormis tout nous tout ça là mais à chaque fois tout ça là passage tu peux sortir médiatique, bateau bateau ba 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 retenir le moins malonga est très important. Et aujourd'hui tu remets à recevoir recevoir en long et large comme ça les grandes listes d'actualité. Je dis un grand merci à yo, un grand merci à tous nos abonnés ba la biso, au liker, au partager, au petit commentaire, on a ça sur vrai kitoko. Voilà. Merci. Merci beaucoup Dekaré Bashia, l'homme du moment et moto bato balingara mingi surtout papa leka babakouk. Bonne santé d'abord. Oui, santé c'est ça, ça santé très très bien, Dieu fait fait grâce, tozali, toza très très bien dans l'ensemble. Tosisaki janvier, tokomi déjà na mois de février lentement, sûrement tokokende mpe malé malembe déjà na suka ya mbula, mais tokokende na premier semestre ya mbula. Une fois tosilisi yango, tokopesa Nzambe merci, mais tozali. Boza, toza nanu. Voilà, zone de turbulence, tozobongisa kaka. Oyo bapapier. Makambo te, oh oyo nyonso makambo na ye. Ya ye mpenza. Ya ye mpenza. Ya ye. 10 nyonso. Nyonso ya ye. Oh. Makambo na ye. Oyo alukaki akomona yango nami na comprendre siffle elaki fini. Fini la récréation. Bonjour, fini la récréation. Si l'heure de la vérité. On se voile pas la face, d'orchestre Lokoko. Heure ya vérité eza vérité. Tokosami mpe trop. Toyaki na basemblant mpe trop. Tobandaki kosala mosala oyo, tozosala baanalyse et non tobandaki ba compte à rendre. Mais la lire ouvant les choses nde bato bakomosala makambo, bamosala ba compte à rendre na baémission. À la place ya koya kopesa biso avantage to koya koprouver biso lokuta to lokuta te, eloko baloba na communication, droit de réponse ezalaka. Bolokoko, na kolobela likambo na télévision, nabebisi image na yo, soki yo mo oza mesure oyo osalelaka droit de réponse te, ezalaka permis na communication kotinda mutu porte parole to proche na yo aya kodémentir to avocat no histoire si est vrai ou fausse. Mais enoke to moto asali no sortie médiatique moko boye, bose reproche ke atuki bino, à la place boya bofinga ye, à la place boya so bapreuve eza tangible, amener des preuves eza palpable. Tobanda kokasa na réseaux sociaux, YouTube oyo tobanda kosala, toye tosala analyse, tolobi, topesi baavantage, topesi badésavantage, esili wana. Tokomi na zone oyo na place boyela biso, bolakisa biso lokuta, solo, vérité. Bino bomoko na barèglement des comptes nano na télévision. Mais une seule chose tosengaka na lire, tokomi makambo, moto akangisa motu te, moto amulukisa motu te, moto abetisa motu te. Ocomprendre? Yo olobi na 10 heures, toyebi na 3 heures. En plus, atisa des rappels, moto alela te. Toyesi bavoi bacentre, bavoi. Toa mikolo biso nyonso. Parce que ya sika mpe eza te. Nyonso eza kaka la répétition est la mère de la science. Eloko baconfirmation oyo babanda olobaloba na cc, je te dis la vérité. La répétition est la mère de la science. Ebele bayebi yango te. Baza na problème. Basala baanalyse, koloba français eza kotama te. Donc to tokomi mpe ti sikoyo te. Donc loba na question. Voilà, merci beaucoup Dekaré Bachi. Il y a sortie médiatique, il y a Dati, parce que depuis, et makambo bandi nanu toyambi yo te. Sortie médiatique ya Dati Dikambala, comment trouvaki yango? Je trouvais ça, cette fille, elle a beaucoup souffert en elle-même. Fille oyo azalaki Dati moko, Dati abi na TV, Dati abeta biso lisolo, nga na Baresi na Bandal. Na ye suni jibu na 18 heures, toke so 19 heures. Dati abakaki aloba, nga na bi Dati pesanga exclusivité émission obi deka na aloba te. Dati biso apesa so cause mpona nini ye na Bellevue basola te. Mpe Dati balobi nyonso te. Dati aza makambo ebele faki aloba no alobi te. Elle a beaucoup de choses à dire, cette fille a absorbé, c'est ça les mots, a absorbé beaucoup de choses de la part de Bellevue oyo no alobi na télévision te. Ozo comprendre? Mwana fille wana, mwana na Dati, certes aza mwana ya Dadi Kitambala, mais aza mpe actrice, ajoua na bafilm. Eloko nga nalobi na ebandela émission nanga awa, Dati asali sortie médiatique, ayebisi biso bamabe oyo Bellevue asala ye. Afingi ye. Afingi te. Bino bato bolobelaka Bellevue, boyela biso, boyela biso bapreuve oyo ezocontredire maloba Dati alobi. À la place de boyela biso baanalyse ke kaka afingaki, asalaki, azongisaki, akendaki, là c'est un faux débat. Dati asali sortie médiatique, alobi makambo ya Bellevue, aye na télévision, alobi anyokwama Bellevue, alobi mpe alobi boye. Ok, c'est bon. Cette fille Dorcas, moto aloba mabe ya moto kasi babebani. So boza bon te, aloba mabe na yo te. Soki natianga na ntina niveau aloba makambo ya part wana, moni ke trop c'est trop. Bible elobi: "Je suis le père des orphelins." Nzambe na akita so bacorbeau te, bamani ekita so te, atina asalaka au travers moto. Soki atia mama Olive na nzela ya Dati, abe: "Je suis le père des orphelins." Cette fille, mama bango akufa na Angola, papa bango akufa na Kisasa. Aza tela te, ndobaka tela te, la tata te, mama te, ase confie pas tanti oyo azalaki proche ya mama na ye. Dadi Kitambala, dès son vivant, apesa le meilleur de lui na bathéâtre, bafilm mpe oyo mpe Bellevue akoma, azwa mpe na kati ya Bellevue TV. Ozo comprendre? Lelo soki Dadi Kitambala akenda mpo na reconnaissance ata ya moke oyo ya mwana na ye, mpo na ye, mpo na mwana ye wana, okosa elo. Tala, so Dati abiki Bellevue aza motema mabe, so Bellevue, Dati afinga Bellevue na émission, to comprendre. Mais Dati atiki ofinga Bellevue te, aye kolobaka makambo oyo amona. Oyo tantine asali. Oyo oyo Bellevue asala ye, mama tantine, oyo Bellevue asala ye. Ah, mama tantine, mama tantine ekoma Bellevue tantine de te, oyo yaya. Elongola patrona. Eza sila makolo soso, Bellevue makolo poussière, ekenda bongo ti. Sila makolo soso, Bellevue makolo poussière. Oyebi yango toke. Tokeloka nde ezokendele te, oyekeke bongo. To Dati na émission alobi makambo wana, abiki ntango basalinga, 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 basalinga boye, makambo nyonso Dati alobi akosela omonte, c'est textuellement Bellevue. Moi, je te dis. Eh, tobaka toyebi ndako bien. Bellevue pire ye ezalaka Barezi, Barezi confident na nga. Oh. Ondima te? Te, nondima, onondima te ndenge. Makambo naloba lelo baloba ngo te, yoka yokanaka awa. Loba ngo nanu. Ah. Ba bolokoko. Dati une émission. Dati mwana asali boye na Turquie. A souffrir. Akosaki kaka mama alinga te, mama alinga te. Yango topesi ya na raison. Ya na baki ke ya banda kokende pa mama Olive avant. Bandaka Bellevue akoma na tête ya liste kinga kati ya na kenda lisusu te. Babandaki ko intercaler, babandaki ko intercaler. Abi ayoka kombo Ange Maisha azobenga bi yana noki kombo no abi abengi abengi papa, papa abi ke papa oyo papa papa. Abengi papa papa abi ke yo babengi yo te. Mwana pa abi ke bana ata okuta na mama Olive te baba no sali ka boye. Tandis que Vincent pa azalaki na kati ya circuit. Très bien. Olanda. Presque tozwa Edi na papa leki ba ko sa sortie médiatique à la con. Et ça c'est question tozonga wana. Mais vraiment Vincent na circuit wana. Mais babetaka mwana 12 ye mo na kati. Te amona te amona ndeni. Ya mama ba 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 grade. Kuna te peut-être babi bonso kuna bakauka boye sali. Eh ba sali au drapeau pa mama. Respect. Siko tango Vincent azo azoyeba mona kaka ke Bellevue Bellevue azalaka bien na Dati, pourtant Dati bandaki ko encaisser makambo ebele. Donc Dati esali sortie médiatique ya loba makambo ya bongo. Bino ba soi-disant ba communicateur na ye. Boya ko prouver biso le contraire. Oui, Bellevue kabela Dati mozaki mbongo ya poche ya Bellevue te. Mbongo mbongo mama Olive apesaki apesa Dati. Ye kuta kata kutu Dati ba mbongo. Azalaki na contact direct na ye te. Ozo comprendre soki soki Dati azalaki na soki Dati azalaki na contrat contact direct na mama Olive na mama Olive, peut-être nga leka pa mutu te qui que ce soit te. Aleki ba qui que ce soit pourquoi? Parce que Tantine Belle nde asaleli abimisaki elongi oyo biso na vanda tele elongi ya Bellevue jour matanga Dadi Kitamba na ondima likambo te. Mwa malamu alela mingi. Na ondima likambo te pe son âme Evelyne Kamolo pesa le peuple ba rando eza no makasi biso na ba Karine Koto eza ba mo apelisa matanga ya ya Evelyne. Tokenda matanga Evelyne te pona ba Karine. Toya matanga ya Dadi Kitamba. Na so série le question somi blague sika. Na so ndenge Bella lela na matanga wana. Ndete piqué crise. Ah! Bato fo balamukaka eh. Vraiment. Bato fo balamukaka. Lelo Dati asali sortie médiatique na télévision bato bakofinga Dati ndumba est-ce que kozala ndumba eza problème? Abima ba cameraman nyonso. Fille nyonso babala ete légalement na TV bazali kaka ndumba bordel. Y compris motu nyonso, à l'exception des personnes. Oh, motu nyonso babala ete balatela ya no te. Akande ka bula. Po to respecter to biso ba to biso to bengo madame to benga madame Rokia. Il faut balati lo pete balati ba futo mo ba contrôler quand tout kubianza. Faux chéri, moi c'est ba cameraman. Eza problème te. Ye soki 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 eza faux chéri moi ça ba cameraman. Moi ba moi ça ba comédien. Avec ingrat, ingrat plutôt. Ingrat ça ni bolamu Belva ça. C'est la bolamu par rapport à quoi? Bolamu par rapport à quoi? Belva il y a un canal ya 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 pont entre Dati na Dadi na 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 Maman Olive. Azwaka bango vanisa bango na ndako na ye. Tazwaka ba Dati, tazwaka Gisèle, azwa cousine na ye. Tout bon, c'est en plus même Gisèle avant n'est pas pas Bellevue, avant n'est pas Delta, Delta Force. Na Kimbangu, na biso ate yakolo bien côté. Avant n'est pas Delta Force. OK. Gisèle avant n'est pas Delta Force, si bazwa ndako na lopa na ndako Delta Force, j'ai fait des émissions Delta exemple TV. Na super promo. Ozo comprendre. Avant n'est pas et pas et pas Delta, et pas Delta Force. Bébé Delta so bon wapi. Bébé bana ko pesa ne mbongo. Bana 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 so ndako nino Delta zwela ba Gisèle yango. Ndako zalaka vanda na Kimbangu. Delta Force témoin. Sur la côte de Delta en vient aloba. Gisèle atikala ko vendre pas Bellevue te Bellevue ba ba longwe kuna ba vendre pas Delta Force. Seul camarade ya Dadi Kitambala o andima mwasi na ye ezalaka kaka Delta Force. OK. Luka Delta tout ba comme na loba. Tokozwa ye. Seul garde tonton au camarade ya Dadi Kitambala na de son vivant. O o baba na bazaka Delta. Bazaka Dadi Kitamba personne, bazaka na tonton kinda poto Christian nani Mpeti. Christian Mpeti. Bazaka bongo. Eh ah moi maman que papa papa nde ba ko zwa Gisèle Gisèle vana kuna na ndako Delta deux chambres salon. Gisèle na la salon. To pe na chambre so pe na bana azana bana nyonso ebele pe bo. Ya azwaka bango wapi? Oh, ya botika bosa makambo ko. Botika sa botika komisa neti Belle aza mosantu mosantu te. Cœur pur, baba la cœur pur. Te cœur pur, taza cœur pur te. Ye mona Belle grand grand songueur, grand makambo ebele ebele te soto okoma. Grand nani? Grand songi songi. Bellevue. Obeka tonga makasi. Ah. Oh. Beka tonga la restaurant bofandi bo ba to tonga. Oh. Zone de turbulence. Toke nango. Belle tonga makasi. Oh. Différent na émission na yo, différence ya Bellevue na Sila na place moko. Sila, elle est trop réservée, elle donne pas l'accès à tout à le tout le monde, voilà. Aza lokola star, alingaka te kopesa ba accès mpo on ne sait jamais. Omona moto azoka na nyoka, moto azoka na baninga, akoma na bamaîtrise ebele, makambo ebele. Très bien. Contrairement à ce que Bellevue, elle embrasse tout le monde. Une fois kaka so opesi, asepeli kaka elongi na yo po epe aza mpenza mwana yina solo, aza ba vrai stratège, apesa baparents soko mwa malamu kwa mosantu na lola. Bellevue, elle est du genre bato baimpressionnaka bato. Bellevue akabela tumba po impressionner, attirer confiance na yo. Omoni mutu malamu. C'est elle, Bellevue. Bellevue, elle est comme ça, akabela mbongo po attirer confiance na yo. So attirer confiance na yo nde balobi émission na personne dasi alobi ke bakangela ye kanda mpo akenda na matanga ya Sila. C'est vrai, Bellevue abenga Baresi akoke matanga ya papa Basila. Alo bazoza wana, Sila boye bacaméra ekoya, par exemple na ndako te na ya matanga ya Sila, yaka na caméra, tosalaka semblant ntango wana na boya kofilmer yo, yoka kaka filmaka. Voilà Bellevue. Mama yake na mama ye. Do alingaka nde YouTube yango ndenge ekenda. Bellevue alingaka visibilité. Omati bacaméra yaka mpe bongo ebele belongo, ye alingaka bongo, après ça semblant. Ah non, arrête. Ah non, pourquoi bosa bongo? C'est elle. Aza mpenza hypocrite. Nalobi, c'est elle. Beta suka, beta no mibale ya misato. Ah ah, pepe eza te, pepe eza tokatani. Tala yaka. Oh non. Yo oza boyoko papa Serge, pepe ekatani. Ah non, arrêtez de filmer. Ah, boyokaka te, bazopekisa wana. Ye moko abengi Baresi ke nakoya matanga Basila, nakoya mpe bongo. Donc bozala babanda boya kofilmer ngai na nakosala neti naotindika tiakali, parce que sa makambo Dati alobi na makambo Bellevue asaka elongi akoseli. Eloko te. Bofinga Dati sur quelle base? Mais baobi aza envoyé ya Sila. Sila nde moto atindi ye na ye na Vincent, bato na ye bazoya kofinga te. Babi Sila itala makambo oluki otindi Dati ya koloba na télévision. Makambo osila bawelela na Bellevue, ça n'a rien à voir na Dati. Bawela noyeba mo bawela. Okoma nango ti yoyebi te bawela. Te, nayeba te. Obawela eza tokoma. Quant à rendre ya Sila na Bellevue, ça n'a rien à voir avec Dati. Baza na sincérité elle-même yo soki eloni bawelela bango mibale to mpe ntango Dati aye kopesa explication, Dati amoni kaka bofinga mama Olive trop, bato bafinga mama Olive bata na cheville ya mama te. Bato mosusu fo banga toyoka maso mama Olive na papa Kabila bazala en pouvoir, bamasolo toyokaka, bato babangaka te. Mpo ani po ata na télévision bato toyoka bamasolo, bato toyoka neti Sara nani mabe toma nyonso na vie. Babaka moto afingaka moto aleki ye, parce que le contraire, ce que Sara mofinga bato baleki ye fois 10 na malebe afotomana ye mona ana mwasa muzikana. Ngai nayebi ke Karine Mokonzi topesa mbote ere na Dondi Dondi ya bande ya koyemba. Karine asala nzembo na Dondi, esala rage na réseaux sociaux na Russie. Nayebi nzembo wana te. Karine alata pembe pembe boye. Siko Sara asala clip na mobali moko kilo, nzembo ebanda kopese 50 kilo, nzembo ekoma 200 kilo, nzembo ezwa te, challenge ezwa te. Mwana akoma neka nunu ye bapapa komaka norme bokolaka bana à la place akoya kofingaka bato baleki yo. Yela biso nanu peut-être zemi ya mobali oyo apesi ozali na ndako. Yo mpe oza mobali na ndako, oza na papa, toboyi te, papa azali. Parce que papa yango azali akopesa mwana te. Te, aboyo bote te, mwana azali te. Est-ce papa yango mpe, est-ce papa abotaka? Papa bango babotaka kala na ngiringiri, atika sundola bana. Siko est-ce na yo, est-ce yo nde boza fécond? Mpo nde toyoka masopa moto déjà so oyo déjà alala dana tata na ye, malédiction elandaka, ekokango mpe mabota oboti mpe te. Olanda ekolanda mpe mabota mpe oboti mpe te. Bolokoko tozongi na makambo ya Dati. Dati asali sortie médiatique, bazanga makelele, batofi ndono nyonso ya Bellevue baye baloba se bato bafingi Dati, bafinga Dati, bapesa baargument. Baoloba tata ebemiso ngo baoloba nini? Ndumba, mwasi pa cameraman, elongi mabe, ingrate. Or que Bellevue ye moko ingrate devant maman Olive. Nalobi ya tovanda na restaurant boye na mesa boye, Bellevue alobaki: je serai toujours reconnaissant et redevable face à cette dame qui est maman Olive. Ata lelo toza na biso nete na permettre motu moko tafinga ye Bellevue Kandi. Mais baofinga ye. Ye moko aloba so nakosi demer aloba demer bazobe mamo na oloba abana kozalaka toujours reconnaissante devant cette dame là avec beaucoup d'estime, avec beaucoup de respect. So nakomi nakomi eza mpona mama Olive. Siko so so neti bato balobelako baofinga, okopekisa bango te. Ye mo moto aza bamatière. Oh, ye mo apesa matière. Makasi. Oh, yoyebi te, ye moko apesaka matière. Ndeti eloko eboma bango na Sila ezalaka nini? Sila azalaka asala chaîne YouTube. Ye aza kaka nde balobaka kaka Dorcas fungola chaîne. Osinga na fungola na nga kaka chaîne. Mais yo nde ofungolisi nga chaîne te. Parrain ya chaîne ya Sila SB ezalaka Bokeseni. Papa soki Jean Paul soki papa nani wana. Ye nde afungolela Sila chaîne. Problème na bango euta ye moko asalisa bango ba ya Sila asalisi chaîne Sila Sila azalaka na YouTube studio te. Banda na malembe. Ye moko Bellevue. Bellevue Kandi la patrona. Oui. Tokei. Ye moko Bellevue Kandi la patrona. Ayebisi Sila asalisa chaîne YouTube. Mais afungolelaki ye chaîne YouTube te. Papa wana ya Bokeseni nde afungolelaki ye chaîne YouTube. Très bien. Tango afungoli ye chaîne YouTube, papa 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 Bellevue abini Sila ba revenu na yo ya YouTube. Ba revenu na YouTube onini Omona yango? omona yango wapi? Yebi na ah ngai nayebi makambo te tagéra makambo eza papa nayebi te. Il faut na YouTube studio na Studio. téléphone pour no géraka ba entrée na ba sortie na Na yo. yo. Ntango Sila ke otuna papa wana, c'est l'explication ya Bellevue. Bellevue abiki ntango babetaka lisolo wana Sila, ntango Sila akende otuna papa na papa na so esa Sila mpe nini, Sila akangela ye mokanda. So papa wana mpe abanda wana na Bellevue, Bellevue aboyaka. Yango ntango ake mpasi na Sila, yango Sila ndimaka, yango Sila akangelaka Bellevue kala yongo yongo timbisa yango nobebisanga relation wana na papa Jean Paul, Jean Jean Paul. Paul, Jean Paul. Nde rano bango euta wana. Ça n'a rien à voir avec Maman Olive. Bellevue aza na sincérité ya koloba makambo ye moko aloba na bato. Mpo makambo ya président Christian Shoga mpe ezali. Ah? Totonga na Bellevue makambo bato ebele ti. Atonga be Shoga. Mama e. Mama koloba botie Christian ya. Tika ye za moto moto. Atonga Noko moto. président Christian Shoga. Aloba nini? Aba président Christian Shoga asengaka ye mbongo ya Gopas. Bongo yeba ndenge Christian asenga mbongo ya Gopas. Avec sincérité so Christian Shoga akosa te. Ah. Aka bazonga Turquie tout trois mibale. Asengaka Gopas epai Bellevue te. Bongo nayebi yango ndenge. Biyawa bebana. Bongo nayebi yango ndenge nga azala nanga te to atielaka na M-Pesa. Atindelaka na M-Pesa. Nga nayebi yango ndenge. So Christian président Christian Shoga nga nayebi yango ndenge ke batindelaka mbongo ya Gopas. Nga nayebi ndenge bapesaka ye, nga nayebi ndenge bapesaka ye $700 asala film ya napesa 5 napesa 10 épisodes, ya pesaka 5 épisodes. Banyongela yango wana. Aka osenga deuxième tour ya mbongo po asala deuxième saison ya Marina la baboya na Bellevue Kandi. Oh, na film ani ya kiyanda ya mboka. Oyo asalaka Shoga, ekotaka na Bellevue. Shoga alobaka asala 10 épisodes. Bapesa ye $700 bayaki asalaka 5 épisodes. Bellevue amoni ndenge aloba pete Bellevue afandisa so na restaurant ngai ba réside des mers. Tovandi na restaurant tosolia todine tosi dîner. Totombola verre. Beda de chichi. Wa, emelama e. Tozotomela verre. Likambo Bellevue nakoka te. Tozotomela verre. Ye mpe omela sucré. Wana bosili dîner. Tosisi ya kodîner. Tovandi tout autour d'une table. En famille. À l'époque, j'étais encore famille Libota. Ah. Wana nazosala mascara. Ah, la famille Libota te. Nazoboya boye, nazokosakosa. Waye. Wana nga nasala semblant, Eh. na famille Libota. Tovandi na mesa. Beva bani koloba, eh Christian Shoga nda finga na comprena te. Tala kutu napesaka ye $50 afuta Go Pass. Po Go Pass ezalaka so 43 so 40 combien boye ba dollars. Napesa tindaka ye $50 na afuta Go Pass, mais nalala nalamuka go Christian koma ofinga nga. Tala kutu napesaka ye $700 Marina témoin. Asala film nga na oyeba ndeni apesaka ye mbongo na bureau nga vanda na bandal mambo eleka na Kasavu nga na oyeba ndeni so mpe bata bureau nde babeteli nga te. Bureau abebe esala makambo ebele. Makambo. Babi surtout moto Bureau wana. apanza ba secret ne ya laba. Bureau wana kutu eza makambo na biso biso tovanda na bureau neti ba 1 heure 2 heures libanda tosolola. Biso tovanda na ba bureau neti ba 0 heure 1 heure libanda. Tosolola na ba comédien mosusu balongwa. Ozo comprendre napesaki Christian $700 asala film. Christian asalelanga kaka 5 épisodes. Ntango akomi kosenga deuxième tour na boyo na boya opesa mbongo. Yango akoma ofinga mpe bongo. Yango mosema Christian Shoga akoma obenge mama Malewa. Saka période ya makambo yango. Soki toboye soki Bellevue atonga te, Bellevue atonga te, Bellevue no grand motongi. Bellevue atonga na bato basala na bureau na ye. Ya baba tonga ye. Ma chérie, mon amour, mon affection. Ah, c'est vrai, baba poso. Mon combat. Mon amour. Likambo Mon yo. affection. Ah! Atonga bato nyonso ya bureau na laisse. Oh, ba papa Serge, bisenga senga. Bobo gingo ba yiba telefone ba onde. Mpe Bellevue moko. Bozalaka. Bozalaka Ba yiba te. telefone. Bozalaka te. To rompe ka ba yibi bigi ya yiba telefone bongo te. Ah. To ka bongo te. Et pas Bellevue moko. Oh, ma chérie. Ya tonga. Ya tonga mokili mobimba sila kuta sila sila kuta contrat so kutene to tene na matanga ya Sylvie bongo. Lokwa yebi ku biso te. To chele ka caméra ka abinya binya ka caméra ekati ka boye. Ba bando te ya yoka balinga mama nzambe te tani ba obima. Eh ba bando te ya ka to ke ya biso biso balinga mama nzambe te tani ba mo okende. Alinga ne Ba ba visibilité te. Certes, On se connaît que dès kaka azalaka, baréseau existaka, l'écriture azalaka. So bokuta, bopesani mbote, vous serrez la main, esili, esili. Mais bokokóma na niveau fraternité te. Oyo Belvi azala nango, kovanda na bato, kotongatonga na ye. Remi moto alo makambo besila tonga ye bo Remi batonga ye no ndeni. Makasi. Batonga no ndeni. Ye moko na Belvi, ye moko na Remi atonga no Belvi, ye moko na Remi atonga Belvi ya somo. Yaya boye mama otonga omwana oke Remi mabaloba mpona beso to bango eza somo. Loba no moko moko apesa ye ka somo, pesaka Belvi somo, ayebaka ekoma moko no. Nga nayeba ndenge nini ke Loba no moko kaka, yaya, moko kaka. Makambo eza. Lobaka moko. Oyo na bato balobi yango te. Totala no température par rapport à bazone wana mosu nakobeta mpe boye par rapport oyebi nde ekendele par rapport. Te, biso akangisa biso. Mais ata akangisi esika nakoti, toyebi ka vérité. Star bakangake kaka, ocomprendre ye Remi sila songisongi na tournage ya nani. So bokie badossier, badossier ezanga te. Bellevue. Biso toyeba ndeni ke Bellevue napesaka Bellevue somo. Biso toyeba ndeni ke Bellevue apikaka crise mpo na ye na biso ya mobali oyo ya bogara molai boye, muye boye. Bobo. Par rapport à respect na te, koma motu te ye biso ya bogara mwa mwindu boye, muye. Garçon muye. Oh. Oyo baba azala ti awa. Babi tini awa, cheville, babi etelamo ti cheville. Babi yaya bela pika crise mpo na yaya wana. Soni yaya aza na batournage asala na SB. Ezalaki susi ya bolingo. Yo kaka sisolo aza na batournage asala na SB. Biso toyebako ndeni ye moko Remi moto abetela biso ke mare apiqué crise mpo na tonton wana vi na biso ya bogar wana ya muye, fi na biso ya muye ya bogar wana. Ye apikisa Belvi crise, Belvi se retrouve na hôpital. So toyebako ndeni nga na nga ndako ya Belvi nayebi te. Oyeke Belvi avandaka na Wile so mpe komi na Kinshasa, mais détail ndako ya Belvi so omati na na ville te. Te, komi na Kinshasa. Nde tobi babiki so omati na escalier boye nde toyebi wana ndeni babiki ma mère ase retrouve na hôpital, alamuka te. Susi ya ye nani wana? Mpona nini? Mpona ya vie na biso ya boga wana bana tourne na kati ya SB. Omoni sila jour akoloba émission basala na Vincent, aloba te. Aloba te, aboya na ye. Alobaka moko, tout le monde est hypocrite, tala na retombé. Et bonjour, aloba so makambo mpenza oyo ayebi mpo na théâtre. J'aime bien mama coupé comédien moko to bateki ayebi abima na sila. Bato basala succès siko baza bapetit, baza bapetit na nage bamoko bamasa sila, notamment babobo Manoka. Bobo Manoka aza masa sila te. Bango bato basala basuccès, basala basuccès, babobo bazali mpe bakasi bakasi te, bamasa basila. Olanda okompa bamasa basila eza baducheka panga, bamasa basila, bagénération, bapromotion na ye. Parce que bato nyonso baosala succès mibale lelo baza bamasa basila, bakotaka na ceinture. Parce que sa mobali nyonso oyo bima na sila na théâtre aza te. Parce que contrairement bango kobana mibale babima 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 na bango. Babi basudi ata baleka. Te, babi bato baza ebele, babi liste eza, babi papier eza. Te, tobomba oyo. Eza oyo ya vierge, babi liste eza mpenza, bakombo mpenza oyo oyebi ya bato bamuye, bato banon muye, bato. Babi moto atika na défaut ni ya Jimi mwana lemba. Ye po yoki yango te. Lisolo te. Babi ya Jimi natika na défaut ti abengani ya Liza mpo na ye Jimi. Yango namoni Liza se retrouver epa Jérémie. Yoko mpe Jérémie nazolance kuna te. Akomi mpe ka dadi Jérémie. Yoko mpe Jérémie nazolance kuna te. Jérémie aza mpe aza mpenza kaka lokola. Babi Jérémie azolance mpe kuna. Liza, Liza moni clair ko amoni asouffri na bela, bazotia ye su te na baprincipe. Babi Liza asouffri na bela. Makasi. Asouffri. Andolaki baperruque ya Liza, tu banomona te na bafilm. Te, eza na bana bien, nazo comprendre likambo bien te. Makambo eza ebele, makambo ekoseka te. Ye Liza babengani yo. Yebi Liza se retrouve ba dadi Jérémie, mais oyo bena mosusu osila ezala reconnaissance, soki reconnaissante, soki reconini reconini wana. On dit entre parenthèses, entre tous kola pembe, avant tokana reconnaissance ya sile epa Bellevue. Bellevue aza na bato nyonso, aza na bareconnaissance. Bamama Via. Nalemi Vie a fêté 50 ans d'âge. Tomona ata cadeau. Demi siècle oyo bato be bakóma yango mpe te. Bato be basala basuccès na théâtre, bakufa na ba 30 ans, ba 24 ans, ba âge assez. Mais maman akomi na 50 ans. Combien de bonne année, les 50 bonne année, bon anniversaire mama Vie, ata geste ya koposte na communauté. Soit disant bozala na boto bino, bino bosambela pa pasteur de la foi. Pasteur de la foi atika mbre biso entre pasteur de la foi na dossier na o comprendre. Soit disant pasteur de la foi, père spirituel na ye, est-ce que ennemi est-ce que neti via via so akanga makolo maternité, théâtre, Bellevie anga yebana te. Makasi, oza raison. Via so akendaka Angola te, atikela Bellevie charge ya groupe te. Bellevie anga azala reconnaissant po Bellevie ayekoli kokoma na kati ya groupe ya Via. Mokili ata tochange histoire, bachange yango te. Nde mpe toyoba bi ke Liza longo na Bela. Pourquoi? Mpo Liza remarque ke nasunga masa nanga, mpo Liza pire ye na si na Simba ezalaka Meta Pinga. À l'époque Meta afutela na bali, biso tokangama mapango na Meta na Bandal, afutela na Bandal. Liza ayaka pa Meta chaque jour, biso toza sola TV te, tokendaka classe, tozonga na ndako. Olanda siko ntango akomi rp, Bellevue ekota na kati ya groupe ya Simba, bango bapire babi mpe Bellevue, babi mpe Liza sunga Bellevue. Makasi na baperi. Mais banda moi quelque temps awa, Bellevue atya Bellevue nani, Liza na bafilm te, atiaki principal te, atiaki na miniature te. Bato bawela nini? Question mark. Babi ya Jimi mwana Lemba. Question mark eza kaka basoubassement po Jimi mwana Lemba mpe alongwa. Balobaka Jimi mwana Lemba aza improductif, aproduisa elo malonga te, baojoue te. Yoyoka yango te? Toyoka yango. Baba Jimi baojoue te, bapréféré René, bapréféré Grâce ke Jimi. Babi Jimi aza kilo. Babi bato mpe bele, babi bato mpe bele bala kati ya bureau ya Bellevue, baka mpe kilo, bazokoka kobima te. Nyonso makambo eza na bureau wana. Donc matiaka kisongisongi, Remi akoloba te mpo bango moko babomanaka. Makasi. Aida so akokende sortie ya nini na ye, ya orphelinat na ye, bato ebele bayaka te ya Bela. Oyebi Aida aza produit maison Bela, mais so asa sortie na baorphelinat, bacomédie ebele ya Bela bayaka te. Pourquoi? Allez-y comprendre quelque chose. Mabe ezali. Voilà, merci. Allez-y comprendre quelque chose. Mpo Aida babwaka ye photo monene na kati ya bureau. So okota bureau mpo mona babwakaka Aida photo monene. Mais Aida soki akei basortie na baorphelinat, bato mingi baka na bureau abela bayaka te, bayaka te. Pourquoi? Question mark. Mais lelo tolandi papa Serge oyo koaccuser Thérésia, kolobaki entre le loup ne se mange pas. Mais tomonaki la sortie médiatique ya ba 1050, basortie médiatique ya bana wana baluna oyo bayaki kofinga Sila ba 1050, abenga Sila soso. Papa Serge nano ayaki te koloba entre le loup ne se mange pas. Mais kaka na tour ya Thérésia aye koloba makambo ya Bellevue, papa Serge aye kobimisa phrase wana. Mais na sepe na réponse ya Thérésia. Très sage. Ya Thérèse abi apréféré azala mille fois mobala bapasha tona deux sens. Bapasha na bapasha mosusu bakabaka te, yo nde ozobonza bango. Ya bapasha mosusu mpe aza ne pasha, mais abonzaka mpe. So asali cope ne, so asali banko nde esimbi, aya abonzeki sikiti boke, amemi mwasi mpe vie base bavie na ye. Oyebi avantage ya pasha eza nini? Pasha azotuta yo kesiko kilezi eza kaka ozokimile kaka mungwa mungwa na monoko kaka ya mungwa, makayabu, makayabu, makayabu. Eyano ozamuta réponse. Pa. Elala osekaka bi eyana yana ndimi na bikenda ndimaka nalingaka bapasha, bapasha mpe bamuye. Bamuye wana babetamendana. Bonga batoyi. Mwa batatu. Mwa pantolo ekitaka box banda neti ya biso abogaka na te pesa de matoi. Esala mwa bien mutuka osantira. Muye. Chemise na poto moi nakomi te amamuye. Mpona komba ne mpenza ibokome yo mon combat, ozo comprendre, ozo comprendre ça, c'est que oh, mon combat azali mon combat yaya. Sikoyo ya Thérèse alobi ya papa Serge, déjà faut comprendre eloko moko. Bapapa Serge baluka bagagner confiance abela salaire emata, bamatisa bango mpe biloko elke bakogagner confiance. Ebi question alobi mpe kokobela bakabela 50 100, babelaka baka 50 100 à la limite 50 100. Nayebi mpona naleka na nona nde bango ekendaka 50 100 akaba yango. Ayebi question alobi bongo baobengaka na film na otourne. Ayebi question alobi bongo baotyanga. Ayebi question bana alobi bongo baobakiselanga sous prime. Ntango ere bakele loup ne se mange pas entre eux. Yo ko papa Serge akolo bakasa makambo oku te po milo 50 babengaka Sila soso, aza mwana Simba. Soki kutu Thérèse ya Thérèse azosala sortie médiatique te po adéfendre Sila, non, aya komi défendre cause personnelle. Voilà. Alaka makambo na ye abi balobaka ke ye baboyela mobali na Suzi te. Babi mobali nde nani? Question mark. Loba baanglophone, nakomi kaka moto ba English. Nango ba question mark. Bawela mobali nini? Po babimiselaka biso, babimisa biso kaka Géri Spire. Est-ce que eza Géri Spire? Question mark. Tozonga na dossier ya Po babi Bellevue mpe mwasi ya nzoto e. Te, koza posa, moto azalaka moto ya propre. Mwasi ya posa. Nde yoki ya na te. Ya na bi aza makambo. Abi ye posa. Papa Guy, ya Guy, ya bisi te, Papa Guy, Papa Serge. Avant oyela biso, Papa Serge, avant oyela biso dossier nanu ya Thérèse Aleli, seulement boyela biso, boexpliquer biso makambo Dati alobi. Akosi place nini, alobi mabe place nini. O comprendre? Expliquer biso ba paramètre wana. Papa Serge, yela biso explication ya Dati. Ye so Dati alobi mabe wapi, alobi lokuta wapi, akoseli David makambo wapi. C'est simple, elise biso okende tokinga kati te. Mama eka kinga kati toyebi te. Mama Olive aloba na toyebi mpe kuna te. Po kodémontrer biso. Botika kodiembela kombo ya Sila na makambo ya Dati. Dati aloba makambo, Dati aza porte parole ya Sila te. Dati aloba makambo ya ye moko. Oyo toso moki fo kobangaka, fo kobanga ata bato. Napesi raison na bato, na miso mosaka alobi aoki mposa banzemba Madilu. Tosala bien. Na préféré mille fois kozala mwasi Madilu ke lesbienne ku te, ke yo fille mwa mokie wana mobali ya yo mo te. Soit ya kitoko te, toke bien logique. Yo fille ya kitoko mpenza na age ya mokie, okoka kozala mobali ya yo moko te, yoka mobali ya bato. Tala, batutaka tolo te na mobali ya bato, luka ya yo e te baluki. Aluki bayebi makangu te. Bella. Okokutanga na zandu, nasindiki mbundi oye osondi na nko. Ekomana kolamba e kolata na yo mpe malonga te wana ye mpenza ayo malonga te. Mobali aboya kobima na yo, surtout na bafeti ye, bongisa nanu molato na yo mama ye. Okutinga na zando, nasimbi liputa, talon na nko oyo osombi na nko ekoma na kodéhancher, kodéhancher na yo mpe malonga te, makolo poussière eleki ye, surtout na bafeti ye, bongisa nano démarche na yo. Sorti keloko. Il faut rebonsa démarche. Boya tambola mabi. Eh bébé. Ba perruque aotia ya kat non. S'il te plaît. Si la mona ville. Omoni moni po babengo ndumba, kozala ndumba esenga mpe bacritère. Bacritère, voilà. Moto azalaka ndumba te. Obi sila ntango omoneka osanzi ke mama attention na dégage ya quelque chose. Sila kola na ville. Obi omoni Madilu na basérie ya lelo eneti bafali. Tonton mo babwaka abwaka soki mpe nayebi te soki Sylvie soki mpe quartier na kingo ekanga ekingo mobimba. Omona papa Madilu boye. Omona na TV. Tonton mo bazalaka mouillé à l'époque. Bogar mpe. Sikoyo parcours asila comédien te, bamusicien. Sikoyo yo sikoyo parcours noka bacomédien. Yo ex nini ya sango oyo mpenza toyebi ke mama nazala ex nini ya sango ya Bellevue? Aza te, aza te. Ete fifi fo na ex ya sango. Aza te. Te, logique. Mwasi nyonso moko na ex moko ya sango ke na bouge na bima peut-être na mutu moko ya songolo. Aza na ex ya sango. Ex ya sango nini? Sudi ata. Te, oh yaya, oh yaya. Ex mpenza ya sango mpenza bougeaka. Te, normal ka. Normal. Chloroforme, chloroforme. Nalobi ex ya sango lokola bapersona ma Madilu. Soko tosaka toza na ex te, sans ex bimo azanga ex, bimo azanga pase pashe bata lekechu azanga pashe na mutu. Ya na choqué. Ana ex te, ozwa mobali otya na ndako, mais mobali mpe akopesa omona te. Entre parenthèse, biso tona mibali, tona mibali na préféré bavie baisha okoko, na préféré basivi bongo madame. Oyo bafingi ye. Po asivi bongo madame. Apesi matière Sylvie Bongo. Eza problème te, elasa ki ebevi beyaka lilala mabe pembe ya mama olifaki baécarter ka bongo ebeta ya na lilala mabe abebisaka kaka. Bacomprendre que koza lilala mabe, faut tobimisa avant le pire est arrivé. Comment expliquer mama aza na bana mibali oyo babala, baza bahomme marié, batiki basi na bango na bandako, baya kosala mosala na mama Olive, mais bino bafille ya tete batie pembe na mama, bokomi kolala na bango susu, bango bobinga so ex président. Bandumba. Mpo makambo ndenge ekendeli. Kasi théâtre eza bongo ti. Bozoki nduma mino ya théâtre, bomemi yango ti na nini na eloko nini na kinga kati. Mais conseil pesaka. Entre parenthèse, président Fatshi, ntango azwa pouvoir, toyoka film oyo soki mpe Gisèle Mpela o ngai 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 basilamisa ye na Belgique kuna, moto asilamisa ye te. Aza te. Mwasi mibale abombamaka, mwasi mibale asala bras de fer, mwasi liboso te. Cela veut dire Ata omati likolo ke nga nde soki mobali yango yo neti namonaki namona nene alobi ke oh oui to tondimi mm. Bellevue mana proche mama Olive mais franchement c'est que Bellevue bouge pas mm, a bouge te. Bellevue noir bongo mm. Aka kitoko talent hein, mm. talent oh Bellevue pe atambola mutuka kala te mutuka aza belle fille aka noir kitoko ba fille ba fille noir ba wumela to ba nana ketchup mm. Bomela na wenze te mm. Bateka ba manœuvre te ba kina noki siko mm. Bellevue na muindu bongo ana mobali ya ye mo te. Ah, c'est décevant, c'est ridicule. Et... C'est trop ridicule. Beta susu. Te. Ya suka. Keba ozanga mpe lokola papa Serge. Ya suka. Ah, papa Serge. Papa Serge, okatani. Sera yo na mbango na ina miss nono ya gola ba gagner yo bakango. Nazoyebisa yo. Ah! Fille lokola Bellevue. Eh. Azali mobali ya ye moko. Mouissant mpe en plus. Te mosoki mobali moko responsable, tonton moko ya responsable, moko tonton moko chemise. Alataka chemise enfilé. Mais babi babala ye oki te ya na lobi. Ya na bi babala ni ko moni. Ati bayokaka babala ye en cachette. Te babala ye te. Et bon mobali à Londres. Te oh yaya. Babi wa kisasa wana nde oyo abala wana babi babala ye eza nde. Oh tokoka pa remix. Ah ah. Te baka makambo nyonso. Babi bakenda bakenda fete batika ba téléphone na restaurant baboya ba téléphone ekuta rimi talobango. Oh! Oh! Remy? Remy abetela biso ça ba raison mura. Obongo yo obali oboma libala po ani? Te mobali mobala batu par rapport à respect ya mère. Par rapport à respect mobali mwasi afuma yamba pana. Bon mobali mobali aza mwasi aza lesbienne yebi te. Mais ba lesbienne ba mibali eh. Bato ya soif. Ndanga la plupart ya ba lesbienne be balinga ba lesbienne ba beta pe mosinjo makasi oyebi. Makasi. Ba mama mobali aleka miso bango te. Bango balingaka bana mobali bazwi makambo mobali aosala bango yebaki apratike yango na moninga ne mwasi balesbienne bazala bongo. Merci Dekare Bashia, tokomi na biso na suka na ozotembele te bato ba retenir nini? Bato ba retenir. C'est le temps de la vérité. Bato ba retenir que Sila Sila te na beta na suka Sila Sila Bisalu elle n'est pour rien na kati ya ba débat oyo ya la camp ba débat ba clochard so bo so boza na so bona bona manque ya ba Nathalie Remy Remy alobi ke so Dati asaka tobimisa mibali mibali ya ba cameraman on a préféré babi Dati lesbienne te bobi bomisa mibali na ba cameraman et bozo ya maman babimisa ne ya mo Remy babimisa ne PD question mark avant finga na mutu fo mitala na yo moko mwa biloko mm. Ofinga moninga obika yanga ezonga ndeni yanga mona desi na miteka da CV CV malonga te avant na finga na dati dati mwasi ya makasa na mobali na ye ateka makasa luka vine na zani aza femme comment ateka ba bijoux fille wana dati en plus pe loboko pete azaka lokola mamoli mpo na kaba pe na dati. Makambo ya dati ça n'a rien à voir avec Sila. Makambo ya Theresa Anne ça n'a rien à voir avec Sila. Ya Theresa abike so bofingi ye ya akoya mama na bino. Ya ya na pasa lelo ya aza mwana wenge. Eh ah mutu apanza théâtre belle vie. Zela tribunal. Ok. C'est ça. Beta dans sifflet. Beta papa Serge. Ah papa Serge. Tika yo papa Serge obeta. Eh. Ça va. Ça va. Ça va. Te papa Serge okataki. Ta clôture. Pesa ba mpote. Papa Dorcas, Dorcas Bolokoko. Merci à Nicolas Roméo. Mais, na dossier oyo ya kisongi songi. Mais vite otongani on dirait. Yo otongana Bellevue. Otongana Bellevue. Botongana te. Oh. Oyo bebe arracher na trouble na ba. Omoni yanga na trouble bi Bellevue, na trouble bi Dekare bayebi sa Bellevue avandi abi atongaka nga so atonga nga simbaka boye. Ondimi nga. Atonga tonga tonga ne une fois. Chancel Mbemba. One. Te yo ya one te. Oh. 10 fois. Ebele boye. Ah! Merci beaucoup. 20 fois. Yanga juste totongaka e na matanga papa poudre de chasse. Botongaka. Totongaka. Merci.